ya journal peuple info lingala mbote na bino nyonso tofongo journal na biso na présidence ya république mpona kotalisa bino ndenge chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akomaki na ntongo ya mardi 9 septembre na Astana, capitale ya Kazakhstan, mpona visite d'état ya 48 heures. Héritier Mapindemi apesi bino badetail. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a commis mokolo ya mardi 9 septembre 2025 na Tongo na Astana, capitale ya République ya Kazakhstan, pour na visite ya 48 heures. Ezali bongo visite d'État, visite oyo ya liboso au plus haut niveau na histoire ya ba relation bilatérale oyo ezali ko marquer étape moko significative na approfondissement to bokolisi coopération entre République démocratique du Congo et longona pays oyo ya Asie centrale ou ancienne République soviétique. Bosimba pe boye bakay bokutani oyo ya liboso na ville ya Astana ezali bongo ezali kotalisa ndenge drapeau ya République démocratique du Congo ekopepa kuna na Kazakhstan. Boye oyo ezali ko marquer accueil moko ya malonga pona mboka oyo ezali bongo intéressé na ba potentiel ya République démocratique du Congo bazali convaincu na vision ya leadership ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. En plus, il y a cérémonial d'honneur où ils allaient adapter la visite d'État. Beaucoup d'animaux y a sommet et kosalima entre chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et l'ongona président ya Kazakhstan Kassim Jomart Tokayev où yo azali bongo hôte na ye nyonso ezali ko marquer chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo beaucoup d'ani oyo et kosalima mokolo ya mercredi 10 septembre na palais présidentiel ya Accorda. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a présidé qui lundi 8 septembre réunion interinstitutionnelle Oyo et Sangisa Kibongo, président il y a deux chambres, il y a parlement, premier ministre, le président, il y a cour constitutionnelle, compte rendu et le monde a hérité Mapindemi. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a convoqué lundi 8 septembre 2025 réunion interinstitutionnelle, réunion Oyo et Sangisaki autour ya table moko, président ya Assemblée nationale honorable Vital Kamerhe, président ya Sénat Jean-Michel Sama Lukonde Kenge, Premier ministre Judith Suminwa Tuluka, pe président ya cour constitutionnelle Dieudonné Kamoleta, Bosimba ke masolo na bango balobela kimingi ba point mibale likambo ya liboso ezalaki situation sécuritaire oyo ezali koleka na ville ya Uvira kuna na province ya Sud Kivu. Boye balobela ki yango chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atalisi poleleke mission moko ya gouvernement ekotinda manalombango pona kokita na terrain pe koyeba ndenge nini ko calmer situation na ville ya Uvira. Balobela ki pe rentrée parlementaire oyo ekosalema le 15 septembre 2025 pona chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asengi na ba président ya deux chambres ya parlement baye banako organiser rentrée parlementaire ezana kimia pe ezala apaiser ba question prioritaire esengeli ezala aborder pona intérêt ya population na suka masolo na bango président ya Assemblée nationale honorable Vital Kamerhe nde asalaki compte rendu. La réunion d'aujourd'hui était axée sur deux questions essentiellement. La question de la sécurité à l'est de la République démocratique du Congo qui continue à préoccuper le président et à chercher des solutions pour, à travers une mission qui est diligentée pour aller à Uvira, une mission gouvernementale, a envie de trouver la solution à cette question, pour Uvira particulièrement. En ce qui concerne la rentrée parlementaire, qui était le deuxième point à l'ordre du jour, le président de la République a exhorté les deux présidents des chambres d'assurer une rentrée parlementaire sereine, axée sur les priorités nationales, les priorités du peuple congolais. Une rentrée parlementaire qui préserve la souveraineté de notre pays à travers nos discours et l'intégrité de notre territoire et surtout les droits humains, la sécurité de nos populations à l'Est.
Na suka ya misala ya 7e sommet extraordinaire ya chef de l'État pe gouvernement ya CEEAC oyo esalemaki dimanche 7 septembre na Guinée équatoriale boyebake ambassadeur Ezekiel Nibigira ya nationalité burundaise yende aponami président ya commission ya CEEAC pour na 5 ans pe candidature na ye endimamaki epai ya chef d'État nyonso bazalaki présente poursuivre édition la biso na ngamba primature pour l'hôtel Sabine Ndenge premier ministre Judith Suminwa a président qui lundi 8 septembre réunion ya comité interministériel de pilotage ya coordination pe ya suivi ya mise en œuvre ya décentralisation. Premier ministre Judith Suminwa Tuluka a présidé qui lundi 8 septembre 2025 na primature réunion moko ya kafu ya comité interministériel ya pilotage ya coordination pe ya suivi ya mise en œuvre ya décentralisation. Bokutani oyo est marqué étape moko ya malonga na relance ya processus ya décentralisation na République démocratique du Congo. Après plus de 5 ans mobimba oyo réunion ya comité et salemaki le société Pona Popol Kizungu Shiisa, coordonnateur national ya cellule technique d'appui à la décentralisation CEDAT na Mokuse, alobi ke bokutani oyo ezali ko répondre na besoin moko urgent ya ko redynamiser processus oyo ezalaki bongo progressivement en lycée. Alobi bango ba remercier premier ministre Judith Suminwa Tuluka pona kozwa initiative ya ko relancer le sous ba réunion depuis 5 ans et salemaki ya ngonde efrenaki pilotage ya décentralisation kasi na contexte o ya lelo ezalaki vraiment eloko moko ya litomba eyeba na kozonga relance oyo ezali kosalema pendant que RDC aza na ba défi ya ndenge na ndenge mingi na transfert ya ba compétences na ba province gestion ya ba finance locale pe mise en œuvre ya véritable fonction publique locale pe provinciale parmi ba sujet ya ndenge na ndenge oyo ezalaki abordé balobelaki be caisse nationale ya péréquation mécanisme oyo ezali prévu na constitution pour na corriger ba déséquilibre entre ba province pe ba entité territoriale. Popol Kizungu a reconnaître que fonctionnement na yango etikali nanu problématique pambate ba ressources ya malonga ezalité pe cadre juridique moko adapté. Alobi ba examiner le sous makambo etali finance locale pe rétrocession ya 40%. Ministre ya finance a expliqué que contexte ya lelo ezali difficile ya ko appliquer rétrocession na entièreté na yango esengeli ko réfléchir ndenge nini ko bongisa plan constitutionnel peut le sous trouver solution moko durable ndenge a précisé pona oyo etali caisse nationale ya péréquation ba discussion balobelaki mingi nécessité ya ko distinguer clairement rôle na yango par rapport à ba programme ponctuel lokola programme ya développement local ya 145 territoires pe lisusu ba réfléchir ndenge nini ko approvisionner caisse oyo na kolandaka programme ya développement ya 145 territoires pe ba proposition ezalaki formulée yango ekotinda mana premier ministre na forme moko ya ba recommandation ndenge coordonnateur ya CEDAT atalisaki liboso ya ampleur ya ba défi oyo ba yokani kokoba ba discussion na novembre 2025 boye réunion mosusu eko permettre ko finaliser ba mesure moko précise pe efficace pona kotombola to kokende na lombango na mise en œuvre ya décentralisation ba abordaki pe makambo etali transversal lokola renforcement ya ba capacité ba décidaki ko se retrouver lisusu pona ko traiter na ndenge ya malamu ba problématique oyo nyonso ezalaki soulever na ko présidaka réunion oyo Judith Suminwa atalisi volonté ya gouvernement ya kosala likambo esali décentralisation levier moko ya gouvernance pe ya développement équilibré na RDC boye atalisaki pe asengi na ba ministre sectoriel nyonso oyo bazalaki présent ba s'impliquer na ndenge ya makasi pona kolongola obstacle administratif pe financier oyo ezali ko freiner processus. Vice-premier ministre ya économie nationale Daniel Mukoko Samba azalaki na séance de travail lundi 8 septembre na délégation ya Fonds monétaire international FMI na mokuse héritier mapinde mifabusi ndombi bazalaki kuna na compte folinga. Vice-premier ministre pe ministre ya économie nationale Daniel Mukoko Samba azalaki na séance de travail lundi 8 septembre 2025 et longona délégation ya Fonds monétaire international FMI na mokuse et kambamaki na Calixte
Aoposi oyo azali chef ya délégation ya FMI na République démocratique du Congo. Ezalaki question na ba discussion na bango ko évaluer niveau ya exécution ya feuille de route pour na oyo etali gestion ya ba prix ya ba produits pétroliers pe ko minimiser coût ya perte oyo ezali bongo manque à gagner. Na rencontre oyo Daniel Mukoko Samba a décliné qui feuille de route oyo ezali bongo na 14 points. Boye quelques sur 14 points oyo ezali énuméré ezalaki nanu finalisé te yango pona ba raison ya choix tactique ndenge ministre ya économie atalisi vice premier ministre pe ministre ya économie nationale atalisi ke ba point majeur mosusu lokola oyo ezali lié na mise en place ya nouvelle structure ya ba prix ya ba produits pétroliers pe ba société minière basée na partie sud-est ya République démocratique du Congo ezalaki exécuté aitalaki lisusu na ba terme moko clair ba innovation phare oyo ezali apporter na gestion ba prix ya ba produits pétroliers pe a rappeler exécution ya subvention pétrolière au prix ya ba société minière pe lisusu ezali moko ba étape moko importante oyo ezali franchir na mise en œuvre ya feuille de route oyo pour na vice premier ministre et ministre de l'économie nationale décision courageuse oyo ya gouvernement et favoriser accroissement ba recette fiscale na titre illustratif ba recette ya fonds d'entretien routier foner na mokuse yango et subir accroissement moko ya 64% depuis mise en œuvre ya mesure oyo ezali bongo droit na fisc pe eleki na 4,63 milliards de francs congolais pour na mois d'août ba abordaki problématique ya paye pe perte ya manque à gagner. Daniel Mukoko Samba a confirmé exercice 2024 yango ezalaki certifié na ba société pétrolière nyonso bango bazalaki payé na exception ya quelques petites sociétés nationales obligées à compléter ba document ya régularité oyo ezali exigé na ministère ya hydrocarbures. Fonds monétaire international oyo azana mission technique pe ya préparation na mission ya revi ba kumisaki ba résultat pe ba encourager yango. D'abord, nous sommes ici dans le cadre d'une mission technique pour préparer la prochaine mission de revue. Donc, cette mission consiste essentiellement à rassembler les informations nécessaires pour la prochaine mission, qui est la mission de revue proprement dite. Donc, dans ce cadre, on a rencontré le VPM en charge de l'économie pour faire le point de l'évolution de certains dossiers dans son secteur, y compris les questions de la gestion les prix des produits pétroliers, les manques à gagner, les efforts qui ont été faits pour réduire ces manques à gagner, qui impactent également le budget. Bosimba Peboyebake, après 10 ans, il y a rupture, il y a coopération. En décembre 2019, la République démocratique du Congo a annoncé qu'il est sous reprise il y a programme, na bit il y a kotombola, croissance économique moko durable, peko koli sa sous mobilisation de recettes intérieures pour na koluka ko améliorer gouvernance, peko renforcer politique monétaire. D'abord, Kambemi, préfet des études, Mwanamboka Pascal Bissimo Bagenda, Ande Itemat, Binza Delvo, Salisaki, Poso, Eleki inauguration, ya salle numérique, Pe Batima, ya Sika Oyo, partenaire Nabango, Église de Sainte, dernier jour, Pe Fondation, Vodacom, Basale, Libango, Stéphane Skande, Francis Kanzaloko, Pessimua détail. Ebandaki na ba discours ya ndenge wapi epai préfet des études Pascal Bissimwa apesaki maloba epai ya adjoint na ye pona ko remercier ba partenaire na bango Église de Saint de dernier jour en collaboration na Fondation Vodacom Église de Saint de dernier jour ba pesi itemati binza bâtiment moderne oyo bozali komona nyonso esalemaki na nzela ya directeur régional na bango mwana mboka Didier Mutombo Fondation Vodacom bangonde ba équipé itemati binza na sali oyo bozali komona ebengami salle numérique avec connexion gratuite ya mvula mobimba coupure ya ribon ekatamaki epai ya prophète oyo azalaki à la fois représentant ya ba autorité ya EPST mbala moko balekaki na visite guidée pona kotala qualité ya salle pe
kozwa possession ya salle numérique. Ba élève désormais na Itema Tibinza bakotanga na ba condition ya kitoko, accroissement ya capacité d'accueil, bana bakoti na accès à nouvelles technologies. Denge moko ya ba élève à lobby. So école technique, tout ça pour ça, il y a numérisation. Tout ça pour ça, il y a la technologie afin que biso tout ba congolais, tout ça interconnecté, biso tout peut tout ça na ba cours paix en ligne et tout cela. Cela sera vraiment les apena qui doivent pour nabiso nyonso ba congolais, pe pour nabiso pe bana Itema Binza. Moko ya ba administratif Mama Sylvie Mitonga atalisaki esengo la bango. Esengo za vraiment makasi mingi moyen ko lakisa moyen ko exprimer ngo zate mais ça il vraiment tout na kata motema komona ba bâtiment wa sika tozui ozo répondre na ba standard international. Oyo ko permettre que bana na biso bazo formation de qualité batanga na ba conditions ya bien. Donc, c'est un moment de makasi. Vous avez souvent les belés, vous avez formé dans l'aviation civile, vous avez formé dans la météorologie et agro-météo, vous avez formé dans la mécanique, la construction, l'électronique, radiotransmission, vous avez participé à la section vous avez la coupe et couture, la commercial de gestion, l'agronomie. Donc, vous avez souvent les belés pour vous former, vous avez l'école d'application ISTA, pépinière ISTA, donc formation, ils ont vraiment formation de qualité. Vous avez 600 awa. Bazala rapenza déjà na ba niveau AD bazala capacité ya kusala na diplôme na titre na bango ya diplôme d'état au bazana ya ye moko pe préfet des études Pascal Bisimwa abeti c'était pour na ba parents oyo bazelaka un mois eleka e bongo batinda bana na bango na classe école na biso et outil pour recevoir bâtiment ya sika. Il y a sika pour la formation, il y a banana biso. Banana biso, bakomi kozwa ba formation, il y a likolo, neti o ya bano e bazwa kana poto. To komi na salle numérique. To komi na ba bâtiment sika, ba classe sika. Kala mingi te balakisi na biso bazokende formation sur l'innovation. L'innovation, c'est-à-dire marier oyo bazo transmettre pas ya bana pour bango moko ba créer makambo. Donc enseignement ya qualité ezopesama awa na Itema. Baboti oyo bayebi nanu te nakanisi bazolanda biso bobanga te botinda bana na bino. Une année après, beaucoup de changement dans le comportement même ya banana. Oh le kaleka na Itema Tibinza na banana bino oyo balingi ba benga ma ba ingénieur ya solo pour adresse ezaka kamoko. Misala ezoko salema kitoko pona kotia ba makadame bisika ebele kuna na commune ya Makala bolanda reportage o Igor Nsingi basale bino. Population avandi na commune ya Makala bazali kosepela na ndenge ya kosakana te pamba te ba route secondaire ekomi mwa ebele na commune na bango. Bosimba awa toza na avenue Kindundu bazali kosala misala ya kotia makadam oyo ekobimati na avenue Université même na Kimwenza epai wapi mituka ekobanda koleka désormais kitoko ekofaciliter fluidité na ndenge ya kosakana te même tina route elengesa. Population ya Makala batondisa minesengo komona ke gouvernement provincial ya ville ya Kinshasa akanisi commune na bango ya Makala oyo ezalaka vraiment na ba route secondaire te. Na micro ya Info Lingala journal ya peuple na passage ya ba reporter boyo kandenge population atalisi esengo na yi. Za chef d'avenue ngai na za chef d'avenue oyo ezali avenue Kindundu quartier Malala commune de Makala. Ezali nzela eza kosalama mpona président na biso oyo alingi Makala parce que banda 1960 Makala ebandi nde kozwa nzela mpona fasi beton président na biso awumela oyo aye kocouvrir Makala mpo ndenge tozali boye toza na esengo mingi na commune na Makala toza na nsima ya fasi beton parce que si namoni ke sur 24 communes koningana ya banzele ezali banclavement kala mingi te eza kosila yango wana omoni ke toza na esengo makasi
parce que nzela oyo ya kindundu eza ko rejoindre na nzela ya kimwenza oyo ekenda vers yolo ekenda vers rond-point ngaba yango wana omoni ke toza na esengo mingi biso bana makala toza na nsima ya président na biso Faci Beton. Nasepeli bandeko tondimaki te ke biso na makala un jour bakosala biso nzela ezalaki baprojet ya kala baye kosala biso nzela tosepeli topesi merci tozalaki na badifficulté ya kolongwa awa ti kobima na prince ya diversité lelo tokomi na prince na biso ya makala tokomi na elengesa donc tokomi na kimwenza en tout cas tosepeli mpenza lokola cette fois-ci bakonzi bakanisi biso surtout biso na avenue kindundu po avenue ezalaki principal tolongwa bakonzi basali biso nzela en tout cas elo tosala kaka na bakonzi mosali ke ntina suka esila te mpo nzela oyo nde esalama boye facilité makambo ebele na makala bakangaka bato justement okofanda kaka boye na biso mikolo boye bakipasu agite liboso baloki mpe age me bakipasu agite na biso mikolo boye bakoma kokanga donc ndenge banzela esalama boye j'espère ke susi na biso eza ke esila te mosala ekontinue ntina suka mpo efacilité makambo ebele makambo na sasi na koloba ke bakangaka bato te mpo nzela so eza mwa minda mpe batie esala bele oyo na koloba yango wana vraiment liboso na koremercie président de la république na mosala aza kosala ya banzela biso na makala toye bato on dirait babosana biso mais président de la république Tshisekedi aye amati biso makala po tala sikoyo banzela nde kosalama toza sire ke mbelo oya oyo tobengi na prince de benga prince kokota na makala po ekomaka bumbu ngengeri kote mosusu me makala ezalaka mpenza te mais cette fois-ci tomoni ke tolamuki tosepeli makasi na action président de la république azosala mpona biso na makala vraiment tona esengo mingi po te baction ezosala ya prince déjà na makala toza na avenue kindundu quartier malala commune makala papa toza na esengo mingi toceso makarene papa kuluna esili papa wumela papa nde mabatelaka yo bao osali mpona biso wana kindundu awa quartier malala baba kindundu boye nde malamu population ya makala azali kosenga bakende lisusu na badirection misusu ya minene oyo ya komine ya makala soki ebakisami ekomi ebele ekozala eloko moko ya esengo kasi na oyo ezali kosalema bazali kosepela deja. Population afandi na commune ya makala aza kolela makasi mpona oyo etali bongo tracasserie ya bapolisier surtout bajeune baza kokanga bango bikanga bona ba detail elongo na Igor Tingi. me badifficulté toza nango pasi eza na makala o bana na biso ya mibali moye batambola eza te kokanga bana basali na bango eloko te bavandi na daku na porte ya lupangu bazotika bakuluna bazokanga bana bato bazotambola oyo bozobenga baéclaireur wana eza bana oyo deja basi basala kulu na kala bango nde bao bazokotambola bazokanga baninga me bazokanga mpe bato ya solo moto alamuki na 5 heures akende koluka na ye matembele na ye bakangi ye bana oyo bazosala mobulu bazokataka bato bazobotola bato bazokanga bango te badifficulté tokutanaka nango na makala oyo toza na yango FARDC na la police okutana na makala koboma bana ya moto bana bafanda na baporta bandaku kokanga bango c'est difficulté ya bakuluna biso bashefe ya balabala tomoni ke bazongi nsima mais siko tozomona difficulté entre la police na FARDC bango na bango mpe bazobetanaka masasi bango mpe soki bamoni moto ya moto mpe bazoboma bango c'est-à-dire eloko oyo ezosala biso mpasi na biso bana makala nde yango wana esengeli ete gouvernement acomprendre mpe achange méthode mais soki otali kota basoda ya tracasserie donc moyen eza te yo tata moza na ndako mwana utazotinio na point tonosomelanga ide tonosomelanga Thompson mpona nini soko biso mwana na point bakangi donc kokanga pamba bato bakende église mabe bato bakende misala mabe donc wana mpenza eloko zotelema mpenza mokonzi ya mboka yango wana olanda biso malamu ke biso na makala mela tracasserie moyen eza te surtout kote kokanga donc bazotuna mpe te identité oyo eza ndenge nini ozala kuluna te donc ozokende et puis so bakangi yo pas plus de 50 000 francs congolais est ce bozoka biso te ke kote ofadese mais action mo tozoka eza te po tu vas peza poto qualité qui peut acheter ozala mokolo tomona bino nyonso bosengeli komela yango
Protivap encore et toujours. Oyo mama bituna tuna aye bakate tirero apesa mwana ye bire. Bébé non santé kitoko boye. Olesaka ye nini? aliaka Protivap. Soka ba mama nyonso batimbe ya Protivap potopoto kitoko mpona ba bébé pro. Mama soma ye. Mwana na ngai depuis abanda kolia akoli boye. Aliaka kaka Protivap. Protivap, protéine, vitamine, énergie. Azama yele na classe abelaka te alimbaka te. Ba maman, félicitations na bokoneri bana. Protivap, facile à digérer et nourrissant. Ezana, protéines, vitamines et énergie. Hey, bébé na yo kitoko ninyo esaka. Ba ba ingaka ngo, santé kitoko nzoto makasi. Matemi disa, mama de zamana. Sukana mbimbi, oye sukana mbimbi. Wakusa. Protivap, pour bébé pro. Toza na communiqué à Metelsat par rapport au débit en Vula à la ville province ya Kinshasa na Grand Bandundu pe na Congo central bolanda yango na Bokebi elongo na héritier Mapindem. Metelsat a informé public que date moyenne pour la débit ya saison de pluie à Wanaville ya Kinshasa ezali bongo le 12 septembre ezali pe na paramètre ya dispersion ya plus ou moins 8 jours. Ba date extrême pour la effectivité ya saison de pluie à Wanaville ya Kinshasa ezali entre le 5 et le 20 septembre 2025 oyo ezali koya. Pour la province ya Congo central, date moyenne ezali prévu le 18 septembre 2025 pe ezana marge moko ya dispersion ya 8 jours. Pour la province ya Grand Bandundu, yango ezali prévu le 8 septembre. Kasi ezali na écart moko ya 1 semaine et 1 jour. Et sengeli bosimba ke tendance pour la saison oyo ezali bongo banvula moko normal yango ekobanda na mois d'octobre. Metelsat asengi na moto nyonso ayeba na koza ba disposition pour na retour ya saison de pluie awa na ville ya Kinshasa na province ya Congo central pe na province ya Grand Bandundu. Toza communiqué écologique awa bolanda la tournango. Famille Pafu Bekazu bazana mawa ya kuebisa na bandeko baninga pe bayeba na bango nyonso liwa ya mama yaya koko pendeko na bango ndondolo Léonie Chuniko oyo akufaki mokolo ya mercredi 3 septembre 2025 na 9h na sima ya bokono ya tango mokuse nzoto ya mowei ibombami na morgue ya Ngondo Maria na commune ya Makala. En attendant, programme Eyebana Kosalema, matanga ezali organisé na résidence familiale pour na lopango ya Libota, oyo ezwami na avenue Kimpika numéro 17, quartier Mikafi na commune ya Makala, référence couloir Bordeaux. Communiqué oyo ezali signé epai ya évangéliste Yannick Kazu. On est parvis de Dieu vivant qui le sol et le vent, qui nous remplit de joie devant les merveilles du Tout-Puissant. En tout cas, info lingala ya mardi 9 septembre yango et comme nasuka nazaki vraiment na esengo ya ko présenter les bino yango soki bo apprécier ki bo pesa merci na Iga Ntingi oya zaki na sima caméra montage sima maki na Fabrice Lundombi journal peu pour la peu pesa ka superviser et pas ya héritier Mapindem bandeko boti kala malamu. Au revoir.